ezali mouvement équipe nationale ezali mouvement ya Jean-Jacques le Kabido équipe nationale ba grand maître na yebango wana bakei opération talakaka bazoleka penza bazoleka bazomona baguduria bazomona baguduria banini bazokende opération tozokende na bango opération tokei opération wana ezali mouvement malembe peti na ngai ezali mouvement ya FPP bari AP eza mouvement ya FPP bari AP armée force du peuple nazomona whisky aleki kosakosa grand maître tobeta bango onde leta eza te mokonzi ye wana ye mwenye mwenyewe ye pe aza na kati wana toyokende kosembola bango bakosakana te talakaka grand prêtre tokobeta bango kala mingi te tobeta bango tobeta bango tobeta bango nga moko naza na kati awa tobeta bango ok tokende kobeta bango ndire leta eza te yango mouvement ok nabilituka mwase sinene sinoma mpaka kilima oyo awa deja tobimiru gari tozokende na operasio ailale njala tozokende na runyonyi kombo ya operasio oyo eza kombo oyo ailale njala ok soda na box tokotaki mosala touti na kanyabaonga kuna awa tokomaki awa nawaaaaaezepepe bari ape tokende obeta monguna tokokimisa ye mobate basivilai namenikioneshe kwanza kidogo tapomba tena tunda bagusi hapa leo aina nziaka mpaka kuingia runyoni kuwapiga hakuna ziaka ni mama hata nguvu kabisa tokokoma na runyonyi kombo ya operasio yo njo ailale njala nde kombo ya operasio oyo ailale njala tozokende kobeta munguna oyo pasa rouge aoyoetakakotoyoeoteyaba alo nitilie monami nitie ndani kamata tu nioneshe tubu sawa tozokende kobeta munguna